eza masolo ya bacour des grands bayaya bayokani nanu bakolo baplan bango bakolo babulongo soko oyebi premier jour il fallait baadministrateur bakutana c'est logique. Premier jour l'administrateur to balsa mwana palais biso mona bata palais sima to bengi bata libanda. Premier jour il fallait l'administrateur bakutana basaleli nini testament ya wenge oyo papa chéri mbana dade mais eza nanu made in 4x4 tout terrain de suki na limbonda nanu na limbonda mais Wilta baroya ba limbonda fabeta. Voilà un mot par rapport à l'idée à papa chéri et les autres pour apprécier ngo na biso nga na betelango maboko moko salinga plaisir et puis bon me belé na pédité bon me belé otane wera ba na kaluchi obi eloko papa chéri basala na wera il faut za la mutema munene po ndimango bino mona boke poto te me bondi Marie Paul na bulambemba bakeni bazamba tu mona ba mikera minene voilà oto ala wenge ya lelo na ya biso na ya maison mère di liste na nyo ba pesi pa na ngai boko yema ba 5h20 ba 6h30 oh là yonan oh nga bobi ngate mosaka ngai métro na café room bon boze ya 4h20 mosaka na zo mata podium to na o mata na nzemu nini yo lingi nzemu nini oh bata interprétation ba sukit tala boroyo bobi masolo boro na le la ngora o Zénith batu ba interpréter ba nzemba papa chéri na wera la poto ha tokotala bino boro va na kiti okoyembila mukolona maison mère BCBG oza ministère sika précédé tala téléphone so ba bien yate tala la télévision. Mois de mars, mois de la femme. Le 8 mars, journée internationale des droits de la femme. Voilà pourquoi nous vous invitons, Bino ba Maman na biso, nyonso, obosalaka lokumu pour la femme congolaise, aux médecins, aux chanteuses, aux danseuses, aux associations minene, aux fondations ya minene, aux salaires marambo nyonso dans l'événementiel. Bobanda déjà kobenga biso héros parce que mois de mars mo bimba toyamba kaka ba mama tozui eteni na biso ya télévision pour que toyamba kaka bino ba maman na biso numéro oyo eza wana eza affiché boko benga biso tozala wana pour que toyamba bino. En ce moment déjà n'hésitez pas de nous contacter Jeanne Belle, toutes les grandes dames. Je vous invite à prendre part dans cette émission mois de mars. Vive la femme congolaise. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité à santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi déjà na Kindele pe na Maluku. Yope sala lokola baninga na 10 €, 100 €, 1000 € na yo contribuer pour na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya vidéo na description okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte et kofungolela la page oyo. Cliquez na je contribue. Otie montant au kokoka. Aucun mode de paiement, soit PayPal, ton compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité à 100. Très cher internaute de Congo Mokili, c'est Ibrahim Abdi, votre humble serviteur. Soyez les sous verbino auto sur la actualité. L'actualité c'est avec Wenge Musique à 4x4. Où bazali bon ensemble. Maintenant quant à moi on a préféré mingi kozoya Blanchard Mosaka to me gampe ko sala analyse to me gampe ko décortiquer cette émission par rapport à tout ce qui se passe au milieu na biso na milieu plutôt na bango ya balanga nzembo et biso tozala wana pona kotambusa bango. Voilà pourquoi on a préféré ko luka Blanchard Mosaka de BCBG pour to me gampe ko développer to me gampe ko solo la masolo oyo ndenge nini za ko kende et puis marambongo ko suka ndenge nini.
Voilà pourquoi on a qui verrier. Mais quant à moi, je salue la grande famille de Congo Mokili. Je vois Anelka depuis Paris. Je vois Madame Kapriski, Chims, OP Azarana Bisope côté Kuna, Chief Chims, Nabosani Yote, Nabosani, Kevin Léou, Nabosani Imak, Azara Bongo, vraiment, dans montage. Vous êtes nombreux, vous pouvez biso confiance, Yarota la Biso, Yarota Langamoro Ibrahim, Nalingara toujours Bino Mingi, ça l'a bien, tant beaucoup, mais la Rangaï. Et ça l'a vraiment bien, dans mon considération, Ali. Voilà pourquoi tu es là, toujours d'actualité. Quant à moi, je salue encore une fois Aline Mwimba depuis Paris, la mère de 4 enfants. À Paris, on a Aline Mwimba, Belinda Baza, Papi Fort depuis Canada, Olivier Doumou depuis Brazzaville, l'honorable Gaëtan depuis Brazzaville toujours. Na Bossanité, Bamasa Nabiso à Casablanca, na Bossanité, Bande Nabiso à Londres, Batala, on va passer un peu mon opportunité. Bref, je reçois pour vous Y'a Blanchard Moussaka à qui déjà j'ai dit bonjour Y'a Blanchard. Bonjour Massalangaïle. Kitoko ya ngana yo pe na moni santé kitoko. Pele. Mamutu vous meza évoluer kitoko. Ah mamutu kali le jeu de punda kaka. Nalimba ti punda. Bongiza no la ya pembeni na boekuela. Ah te nalimba ti pe punda mwenga na mutabakir complet. Bakir complet. Koso melinga pe na fobika quoi. Donc puis coach nanga. Mutu na kopiara bi fo la yo bakolata fo lula balati. Coach nanga Papa Chéri. Coach nanga Simon Mbongo. Coach nangai Juna Mumbafu. Coach nangai Big One wana ya quartier. Ya quartier coach nangai Brice Pangi. Coach nangai Martin Masinda Maradona forme. Moi na bandi na yeme. Papa Chéri dona lula balati pona barolata. Seconde na zone avantage na suna patron lula lamba. Seconde ngape na lula lamba donc na number 1 ba coach nanga. Ba coach nanga pe par boule kaka na tangi ba ya Simon ba Juna baza mais coach nanga numéro 1 Papa Chéri. Ya pesa soko tu wenge. Sur le bino parole c'est que nana lingiote nana sepel na boulonote nan pas ndimio na wengete pour ndimo faut ba no apeso première notion de santé c'est la propriété faut la propre pour se dégager image na yango wongi ba benga ngo BCBG biso bina pour la toto no ke émission na mona bolekina no boye bina balumu kama sino na ba papito mbala awa te boyete ba zong sabatu mais banda ba zong sabatu nga ba zong sarangati ce que ça la plaisir na mona ba zong sabatu master belé ce qui a fait une émission boya na no biwe cheke bino tala bazozonga ngamona ba ku sepela nga kaka ba sepela te kenda na komona nga mutaki complète binadama pour so ya raté ole ti chapa didas mona mo didas ngo le bungi na kezu ba na tenga na keka moi rose moi rose to bisa mino to aka bandoki na banganga to saka msamo omoni moi rose ya converse et puis tala converse ngo coupe limba ta pundo yo fomo na Papa Chéri. Pour me bane punda tamara kaki punda polo Papa Chéri Vel Jabir ngai Papa Wemba to na ngokate la bikola coach polo rose me punda chapeau kaki me punda bongo tout en punda na me yo mais okimi na All Star na c'est mais pour la n'est pas rose pas rose na la tête monis kolata faut saper royebe à la sentir n'a pas pas de couleur mon côté donc on lui a faut saper vrai saper faut couleur à sapato ya mwana couleur à sentir recasser couleur mon robet a deux couleurs na rose kaki chapeau kaki punda pantalon kaki punda polo rose ketch rose saper okende ba bloquer belé et puis tu auras pas pese lengi goût faut ba lulo nan pour relater la même pesa mutu goûter à lulo lamba na yo bazat baza et elle était bassin sur ba parler ba sombara batile ba sala maquillage et elle peut pas lulo on nzela balinga mais ngaba et ça après bien sûr ba benga bango ba boya mais ba benga bango batala soka sananu moi qui nduma moi sina mbale ko kana te so esi na moni mama na bino na hotel amen na kolopsa nga suste wa fomer en tout cas sur soni mais so esi no to moni papa na bino na hotel père adjang hotel hotel le rablo ranzo tezo sala moi qui mbula moi mbali bakumisa yango mais moi si et dozara moi si donc nga pena coach na nga na forme rabina dama na voilà coach na biso tout Papa Chéri na pese mbote pas ça sala na nzembo ba saper ok le listant na parler pièce contre pièce nzembo ba saper ati ba saper ya monde natala achinga pe na beta ba dote gabana donc nga pe ba konta nga et ça la ondeni d'abord na ba grand na bazo compter parmi ba saper oyo ba
respect na bango. 2 na défendre bango bien. 3 ngoko ya lelo, oye lelo. Mais so zo ki ba beaucoup tena ngo mono sepeli. Moi bloko ye na ngona na. Mais papa chéri, il y a côté côté financement. Est-ce qu'il y a Blanchard Moussara pas à la papa chéri, net au monde papa chéri, le beau repète à Kabaka et puis à la Taragitoko et pas Blanchard Moussara peso les autres ça pas nani. Ça pas papa chéri. To kabane ndenge mote. Yeso akabili pangana na tona kabangenza. Ba ngenzo kwera na mapana. Obinzinda maela mela masanga ba kuti likola mesa na kati ya verte ba robome ba batena na zo soma na zo yiba. Papa chaque fois pesa ba grosse somme, ba monta colosso, menga moi ba dimini ba miniature nango. Zo mona. Poto salade. Elo mo bomiso yo sente temte bomiso moyi. Na jipe. Bongo siko jipa ona zo ya na. Yangati. Le lot de la belle jipo. C'est la belle ya mama, c'est. Oya c'est mec na bino. Oya c'est mec na bino. Na moni na poster car na ngala bi ah, na c'est penga bi ah, vraiment merci. Ngai Benzema Real. Totam na Z4 moko ah kolo papa chéri ku mama mas ba commenter ba sepeli na mona mas mo fâché. Ndenge la raba contre boule, bazanga te pa bana nzame baza yuda pe. Yuda ki mutali banda te, yuda ki paente, yenda ki kese ba. Ko kamo raté so moni pire ya bimi fo na lisolo no yuda ki so ki leka mama Marie ndeko Jésus. Ndeko Jésus. Apinda simba kese. Aroyala, moi comme ngabe. Oh, mon sara boniko, est-ce que le robot comme mon Benzema? Est-ce que bon na wa rêver président Fachi ati car na ye abalexé na car na Facebook. Moi ba tout ba bimission. Na ba mboko ba mission ya ba mabaya, ya ba fil de fer. Est-ce que ba ko na mboko na Fachi? Mais ça le roti ba tout ba ti eza base to distraction to seka. Ngana ti c'est pena fena action na ti camion moko na biscuit mbala tazo ngolo bate. Siko kilo Benzema monika il faut Benzema donc nzamba salaka ye moko abwaka kai na se akona plan monga na zana ngote non. On t'appelle le papa na ngoyoza nango. Mais oui, l'église catholique qui to kenga donne vandaka. Ya ba vendre paye communion, le ya kenga donne faut pas ça la mo bachana lipa, bachana mai. Ya il faut ça la mo bachana coca. Non, communion ba kopesa kenga wa dondo ya ba kopesa yo même sani même izine. Congolais faut complexer non. Ngai na koma ko lula ba grand pona za la grand. Nga kembi trop, nga vendre ba payote ba patron trop. O même le master même mo koti, o menga tena pa point. Ah boya ki pona kita cuir ne. Jouna ozo mbongo la question ba kita cuir op na mona ki pa patron. Ata ya danger, il y a ce que ça danger. Ngeza danger. Mono bela pe mo trop so moni mo papa chéri bana baleki mo croissant yo pe kuna pa na pozongi susu. Avant que to ya. Quel susu ko laisse pas na so croissant. Ya we loko tozo lo ba wa ke. Nga soki na kena ba money shop. Ba supermarket, ba Shoprite, surtout na ba crèmerie. Na tuna bango di, daida na ba exauceta ba yaka. Wapi crème ba liaka. Oh non bana ba patron na miso ba ye ba liaka oyo ya $60. Pesa ni à la blague, il y a $60 wana. Alors à des goût, ya ba ya na ye, ya bana ba patron na miso ne ba liaka e pa li oh. Même muta simba soutenir nzamba zate. Ba prêtre so ba courager na sina zo ba ta parti politique moko ba ye papa chéri sala bango a fula bango. Babina papa chéri, to separato za neti bino bokomana master nonsoni. Papa chéri te, biso koma bongo pamba te. To zala nous ba courager. Obi pourquoi succès ya Wenge, musique à BCBG 4x4 et tout terrain et tournera quand on a des mouvements. Oui batina. Et tournera na BCBG na maison mère. Pourquoi? Parce que comme ça la clip à Nzemba Mulolo. Bazu mbongo, ba kene ça la clip. Ba comme na RTNC ba PC ba fait kalonji ngoimbongo. Ba tala bo ba master tout ba kimi. Bakenaka bango tous les masses ba kimi na RTNC. Balobi non, tous aba na classe, tous na ba deuxième CO, ba troisième humanité, so ba parler ba moni biso ke to bano sa musique, ba moni so ba voix ba kimi, ba tu batika la papa chéri nan Vincent. Ba sali clip on a le ba kimi ba parler pour ba silika, beaucoup ba misende. Yango moni na monaka tant ba komisaka ba mise monsieur le lazana 30 ans, azana 45 ans, azana 40 ans, c'est le moko boye. Et banque si mukil na sekaka. Tabo beta lisolo, je m'en sali le remora danger na 32 ans. Je m'en sali le remora danger na 40 ans. C'est qu'on ngai na mona ba tu ba est ba tu ba questionnera histoire te. Papa chéri ma mulolo yigima, amulolo dazima na ba 20 ans 21 ans. 20 ans 21 ans. Abeta Zénith na 26 ans. Zénith de Paris.
abeta on a ko 30 ans 20 ans na yemba ba niki de na ba 28 ba 27 elobi nini te elobi ke bomonaka makambo bato basala lelo na age ya mokieke bango bapapa chéri basalamu zwa age ne lelo 50 ngani stade matin abetanga combien na ba 30 ans stade matin ba 30 ans asa beti yango mais ogez maweta na 28 ans soki mpe ba age mpe yalaka ya biso bajouer to ya bongo ba age ya bale eza na age ya solo eza bo tondimi ya age ya solo ba 28 ans ba inos bi ba 24 ans papa chéri sasalaki mololo asasalaki bakine businene ba Zénith ba Olympia wana po betongo samedi wana donc baba tu faut pesa bango honneur bototi ba papa chéri bakina ba 22 donc otala ba koko ta ba masa msu ba like wana bakina ba 17 ans ba 18 ans donc basala makambo yo papa chéri aza na ba masa ne na mona bango neti Messi na mona wana ti Pelé pito Pelé beta bale ya lelo na kala ya ba yo yekele banda ya kufit ba meka Boubacar asuki na komele bi 8 bit ba meka beto basuka na ba 7 bi ba meka ba drogue ba basuka na ba 6 bi mendaye akufi azo pepula mota makala ya manyoko kota ya makampani kona mona ka ngabili videra boye bachaka ba photo ne ba kani nyonso azo pepula mota ya makala et puis nataki manyoko na zaki ya ete mero ipembe taso ko kana mbongo ta defa même ko la kufi na sale be mission tali boye kunda minga na kati ndaye prince na Free Sud na kati prince na magasin kitambo moi ne Sylvie to coopérera na comme ça maman grave ti l'état zo makambo à charge pour l'état yo karanga ngam na senga pas président atika ko kunda bibembe système à toilette ka intex de bo uta mort était cimetière c'est président ba temps ba aussi ça ba loi zo nga ndeng mukelela ki tika wana pourquoi mon sara na président to komaki ça de fait ça la la bibembe $6,000 mususu 10,000 quelque part peut ça la bien mais ngam na senga ngo na zana vivant faut remercier ngai na senga papa nous pas président na président ngenza bomoni ba bale bele ku fina Kinshasa moi ça quel matin to keneki matanga uniforme va être rouge vert resoma te mbali azo somba zo tozo nyoko mamingi na makambo yo mabulu ba ko kunda te ba superposition ba kundiyo ba ti mutsu likolo bo mukolo yezo ya sora beleli chrétien payaza likolo chrétien otiko bima a rolingate alors président bezo ngaka système à toilette ya ka intesa kala ochi bois qui a kimbo morgue cimetière et puis mikolo comme si là nango ya ndenge matanga na bisote munzo na kashini okoyi bangane donc makambo belé ça malelo ba leader na so papa chéri donc na bana France na bon français mo balobaka il n'y a rien de nouveau sous le soleil on ne vit que de vieillerie to vivre makambo kala ngana mundelo ah o mutachanga Lumumba mtabanda il faut le retenir Lumumba mtabanda il faut le retenir le reste exact tout le monde a bouengé bese na pipi donc boza na pépinière na pipi tout le monde la maison mère na manzara makoyi to kanse ba wengé mtabandi yango mais to etala na sima oh to tala boye oh zaiko alaki na zaiko langa casque vert casque bleu x or alaki na casque vert banyo kalonga na babimi casque bleu et voloko na ba lenga ba na casque vert ba imba ndem le roi ba SS na la vie oh na miyo kelimawa na dango oh na ba souci ba ida na 3 zaiko na zaiko mo donc zo mona on te bani pas président JB bani pas président Werate pipi si mama nzaka mako ezi mazaiko nyo kalonga mtabanda donc eloko sika ezate mais to félicitera bango ba leader na biso ba tracer chemin ba sala nzela lelo batika mythe parole mythique libale kufa na bolingo ba bengana na ndako te zana na garantie boka bwana mutu bolingaki mingi ora wenge e panzani ba grâce na bango séparation na tika phrase wana wenge panzani et comment bon aya ndeni boka bwana pirio wenge panzani à partir à wana tindenga na sala proverbe nango mbwa sui mbwa ngamna sala to na mbwa simbo bona sala ba maboko banki ngati te maboko banki to ebi tête nda yom to sala ngo ngaye mais ya Blanchard Mosaka tobi que to bandi émission sans pour autant on peut s'en avoir information ya papa chéri parce que na zaine na aéroport la fois passée ya Kendai Paris en dans on a pas en aéroport ta ya ke Paris ke pays yo voisin na communion sur les mbao sur ba ya Blanchard Mosaka ngana moni azo voyager ngana zaki na aéroport papa chéri azo kene France ngana osala makamuna ngai na ko tika pe mutu na ngai
akende na ye pe place na ye ya blancheur aéroport on mona ngela kwa prison biso to côté prison to bimi chef ya pavillon bengio ay petit awa ata ko ya otala mutu ko ya raté poso zo ye ozonga eza bongo batutu bazonga ka po yaka aéroport mko suna kango bo ngana ke zo na aéroport te nini ngaza tremplin to dende au voyager na ko ya aéroport mko na voyager ngamo nga aéroport na kinanzo zo semaine na minute ngamo po semaine nous zonga c'est 2 mois 2 mois na zonga c'est na nyoka maka ça va bien ngana non bali boy mozara bien 2 mois tu fais ça on me ngane bana femme que ça va bien toi tu nga bozelie bon les gars ma façon c'est Belgique et oui ils sont battus fort à faire à Belgique mais on a montagne mon mine na Belgique na zonga ça ka et oui moi keto bani ba benga nga 8 ans chaque 2 mois na zonga c'est na yesaka na nyoka maka no mbali et aux hommes eza nini force artiste au ça la artiste nini omoni muto azali sentinelle ya président de la République un avantage que ba généreux belé na ba député belé mona ka pour député belé mona président audience luka ma belé mais ya fungula ke porte so azate président tu ne pas fois lazare wazo bela di boy c'est akene msata kota di mona mama na bino omona mama na bino $50,000 oh qui signe en français à 50 000 en formation moi 50 000 c'est qui signe à 50 000 en 4 attends le mumba mela exacté oh qui se souvient on va $10 va 20 oh peut-être que le pound poste fond la rale porte ndeke mo ba benga ka garde bébé attends la likola lion bo magete ndeka na lira misunya ba pakasa ba mboloko azana alimentation moko boy so ko borole le bia kufi po mesana ba pakasa ba mboloko ba pango ba bifle alira biloko ka lui alira oh ye musana ni ko bumara le bastili bakite quoi ba le soir le be sect wana et puis mta soir matidi comme si vieux lion vieux ba mboloko na moni ba ona bujala omona lion musala la binobo so il pas ngalia atikila rai donc on a régime moko na lion po kaka alors andeka comme carnivore po na nini po vendre la pembe na lion ngaso na vendre papa chéri natala oya zalaka so razu ya minene monga na oselo kwa mukena mo ba na académie bablo tunzamba sala asana mukiba ba to ba desina ngwe mais ce que nous avons pu mettre en souffle raisonner moi l'académie c'est que ça on a appelé souffle mutatambula à cause succès on a nous nous foot était à gorille ce qui m'a banzete ce que moi si le va conseil le lion à ça le lion le pas à lui ba lui connait nous avons habité ça bon mais la souffle était pour mon qui les gros bébé donc on a ça que papa chéri ça la danger on ça la danger non ya mon ça la rappelle que so ba tangi comme on na wenge troisième tu te faut battre un peu comme on a wenge bébé blanc on papa chéri mais mon ça le bagi boy botain comme on a dans les bons comme dans les mauvais ndeki ça ta batanga comme na bible na malamu na mabe agi angelo mais comment ko bébé ça likambu te botanga comme on a le potentiel botain comme ça ta pour va passer belé la bible comme on a bango zate ici mon comme Denis les na bible msikaten mutombo tous les pasteurs attends bimi lelo attends sexe bibembe comme la bible comme on est aux alatés c'était comme moi pasteur Denis les oh mon atangi bango tout tous les pasteurs à monde natenga prophétité tous les pasteurs à monde attends sexe bibembe comme la bible et kokota te pour battre comme la bible va kufa maman peut sila na ngwe aucun pasteur parce que c'est bibembe oh on a ville province à Kinshasa c'est que sexe bibembe ba sexe oh ba pasteur na biso Jésus le baki yango ngana biga pasteur mo nazo ya ah c'est pasteur mo na yebi baza na pasteur bazali na yo yebité na yebi côté miracle mo lo bango ça parce que Jésus baki ceux qui vont croire na kombo nanga vous ferez des miracles plus que moi OK c'est que Jésus sait que faire bembe yo to ça yo to sait que c'est bembe au sait que c'est bembe na bomina cimetière pour plus qu'il faut ça là bon donc ça là ngo d'ailleurs Jésus c'est quand 3 jours mais Lazare c'est quand 4 jours que Jésus pour un thème à l'invité Lazare tout à tout le vieux na masalanga yo qui 3 mais 4 voilà il y a Blanchard Mosaka tozana yo pesa na biso ba programme mouvement moi kuluna depuis que préféré docteur Azokisanga que moi na kuluna moi na kuluna so Azokisanga moi na kimba ko makilate mais docteur so Azokisanga Rosa so moi tongi a tu ba moi le non mais là de nova jeune attends mais moi kuluna so Azokisanga ba yo to Azokisanga télémat so kangi ba utara matanga te matanga na ka monde ba kainga ba ka innocent mais peut-être que nous ba news ya papa chéri et puis ya mouvement parce que tout est aux en concert na bino ya millennium au beta qui semaine passée
kitoko mambuto les gars kitoko na présence na ngamoko on a Gidel Loco vraiment Rio boulot vraiment les gars kitoko nganda teki na ba place ba tour du podium pour toza l'unique orchestre Léona Kinto betara concert na soko ya na prix ba comité toza le roi biloko na Monishop na ba Shoprite biloko na magasin poto na magasin poto ba biso Skype Adidas na yo $5 il faut mettre $5 au moins ba remis $5 ce que vous t'avez si $5 point kingani partout on a payé à joie. Vous voulez? Des conseils sur comme moi, on a remis $20. Mais autour du podium, on a $50. Mon total, papa chéri en live. Et à peine à pina. Dès que baba il a dit que non, bino tout mon collègue souga pour y a la récompense n'est pas morté. Bah tu vas celle à temps plein. Azan le l'autre c'est la église. Bah on a récompense collègue. Bino de celle là il y a dimanche. Des choses ça, sur le moment papa chéri en live. Nenga la taka, nenga za la boga, n'a pas mis et tout. Et alors moi et l'or moto bike ça. Au moins, conseil $20, mais autour du podium, 50. Tout autour du podium. Bon, on a 4 ans, on a appareil, on a un ban. Vous savez, les systèmes total, ça m'a parlé à mon nez. Papa aura des heures au bot à bino, papa aura des heures au lien à bino, papa aura des heures au latin à bino, et qu'on a yo. Bamba, c'est les longs de ma bosse, ma maman, ça va dans la salle. Biso maman, c'est au cola, bana belia, l'homme, on a papa. Brolia pondu à pamba, et papa, tu vas tout le monde qui s'est la kindegi. Moi qui bola. Moi Thompson bon les lots mon papa té mais les lots moi na papa les pommes de terre na ngombe ba c'est les lots et c'est papa les lots ba suna ba kopo na bango ba suna ba kit na bango biso papa so na kopo na ya na kit to vanda on so ake musala to melango mai so mama za te so ba kangyo mais faut fuka ma ba même so brick les lots brick ni na simandako tous les pelés na brick les lots brick ni na sima palais bon te quand te bino 1000 francs alors ma me bele kufi donc, on a à Las Vegas. Pour la CPN, on a à Las Vegas. Pour Niakos, à Tamoul Europe, en Afrique, à Bissouci na vie. Un jour, on a un Nzembo. Pour me dire le banane, on a un Nzembo, c'est à Kanyaming. À bien, un jour, on a Las Vegas, na Miami. Mais en Grèce, papa, chez Salinga, na 4 jours, on était à Miami. 8e jour, on Las Vegas. Donc, papa, chez Singa, à Kogi, Singa, poste à Niakos. Il y a un cimetière, on a vie, pas au Canada, na Kendagi, à l'Araboui. Et l'Araboui, Niakos, on s'appelle la lama. Nakete na cimetière. Ozomona. Donc binada na quelle place mon États-Unis Lil Wayne fala beta. Obi Lil Wayne. Chanteur à la potata bibende balina bibende bo. La tatou na elongi. Achanga nzoto malili. Abeta na boîte ba masseuse. Boîte eza na deux piscines ba masseuse. Bazo yema bazo masser bino misu mitakala. Bazo ba na boîte ba masser ba mitakala. Deux piscines eza bazo masser. Mais ça roi boîte. Autour du podium, $45 000 par chaise. Sur le moi, c'est $90 000. Ticket, guichet fermé, ticket silinga. Maman, moi, pas autour du podium, pas idée de toi quand je ne sais pas si tout le monde salon. Je autour du podium, je suis au prité, mais moi, je suis 4 champagne. Il faut se mettre des champagne pour vendre. Oh, champagne, moi, déjà $50. Au foot, il $50. Au foot, il $550. Sans yéba. Moi, je dis tout le monde ça. Pour valoriser artistes et collecteurs à Zabongo. Ce n'est pas pour rien faire à matin à conseil national rotana makambo et tika la rapana. Faire attendre un gars qui t'a. Sabatuni moi papa chez makambo et tika la rapano. On a même na wenge tato zalaka. Tabo zora biso na mantono na ba wenge yango. Pour tala mukonjo tala na TV monio ya molendo sa comme ministre ya ni urbanisme. Oh nani Vieux François Mwamba, il y a sang. C'est une excellence. Donc, conseil national aujourd'hui bateau. Bangage à bateau misala, bateau batinda bateau bapoto. Fais-moi payer $200 na banda na moi na bino comme papa chéri na zo mbali na showtime na bino. Ah na tel Venise. Showtime mbala linganga na benganga na poto to botine mono yo. Voilà, alors il y a ça là, il n'a pas bien ça na 4 mois. Dans un doc pour na sima mono yo. Moi, non, comme papa chéri. Dès que tu as papa chéri, ça t'as $200. Pesa ya chata unité. Na zuango, na dame, na ebisi kake. Fimoro boye, yaki boye, zaki boye, voilà. Voilà. Lelo, tous les bons na actualité, ça dominer vraiment la ville province il y a Kinshasa, surtout na ba cher internaute au bataille rappel biso de temps en temps. Papa chéri, où on sonne et puis Blaise, Alain Makaba et Didier Massela, Bassangani tout autour, il y a même table pour que bah signer contrat, bah signer des bisons déjà pour na rosala
eloko moko bino bato bozalaka na bango ba porte-parole ba attaché de presse bato nyonso bozalaka na ba musicien wana bomoi d'abord les connexions ndeni boyamba ki ngona ndenge nini quelque part réseau déranger bino te quelque part ko bomela bino ba faire te comment vous appréciez qui d'abord eloko likanisi na bango abeteli bango sur maboko makasi et qui souhait à mututu souci à mututu ba mona ba prêtre oyo ba bersa mukilio na ba modèle tout biso tout ba kutebele ba meka ba kokate ba bacha ba lar ba kokate ba izine ye kokate ba te bele ba ba prêtre kala kutu ba gouvernement cha ba lar na makambo esimbate bralimana inibre yokana e chambongo esimbate ba RTL e chambongo esimbate mona moko ye mswa ete même ba président de la République ebele ba cha ba lar esimbate menza ba sala ma grâce na ye Jésus tika ba matente bela botama na ndaka ba meme les ba même besoin de succès boyete na mona métis na kaluka te na kisenso te alors nzamba sali grâce n'est pas Madou Jabi comme simbi pa na ye ba grand prêtre bandimba pesa biso ba nostalgie akala na landaki président Werason abi dobo ze la kutu ba improté na ba voka ba copie conforme quand de boyokela ba nzembo wana ndenge kozala. Donc, pendant que ça qui plaisir, Bayemba, Bersa, génération à la génération, ça là, chanson intergénérationnelle. Chanson on la génération, toutes les générations confondues au Congo. Ça là, nzembo intemporel. Nzembo on a tenté, tirer au bêta partout. Et puis lelo, soko bima na wengete au copia wenge po bima. Pour mutabimi na wengete ça la fierté ça rafali. O tu batikeli ba bima na wenge. Vérité wenge wefere wenge ba fabrication wenge ba lempela wenge oyo tout batika ba bina wenge fallait moko lobiango pona bima na kopia ba ya na ngai papa chéri nansone donc abimika bana wenge moni kamka kumisa ndal na ba valoriser ndal ba pesi le kumu na ndal ba bo bima pa batu donc eza maman na faire nga on senga ba mouvement na biso mikoto changer moi programme ya elobeli. Parce que bino bona balle de match joueur en son peu de l'autre côté azape na protéger base ba ya misupe bazaza na ba plan na bango mais yo moko ozomona te que ya Mosaka ya Blanchard et bomeli bino pe cop parce que au moment bino il faut bosser la promo ya disque na bino au moment où ngé musique à maison mère il faut ça la promo na bango pour le moment bosser sur promo na bango parce que JB Wer basangani et les autres faut pas ça les locaux moko donc bokomi sko tozo baté est-ce que bon na kolobela disque yango to bino bosuka kana balle de match o ezo bimaka tête jusqu'à aujourd'hui et kolega na ndeni ni ya Blanchard borkestre neza borkestre social la eza ya bango borkestre to sala eza ya bango ya moninga na kimaki be mission na saki be mission na onozela ba prêtre ba loba le roi si ba lobby ils ont peut-être courage ya loba pour favor ba loba pour vendre ba koloma solo na ko ya la déphasage na bango ti. Donc on va lobby, on va l'émission, c'est l'émission première fois c'est l'émission yo. Moi ça on dit ndite benganga modèle et na ça l'émission c'est l'émission lelo. Ya botiye 3 mois on to sala. Donc eza na gravité. Et ate pour na fête na famille qui na parler bolamba te. Na ndimite bolamba. Pour bloquer fête ya moi belé. Bazo on na lolendo. Parce que dernier concert papa Chéri Lobaki organ no champ Linzaka Souka pour la balle de match na concert à Millennium. Donc là jour na kutana papa Chéri na aéroport on a vu que papa Chéri kende kofi kosi sama ma balle de match. Mais à surprendre biso na Paris avant na bandeko na ba beta maté ba café on a malili. Eza masolo ya ba cour des grands. Ba yaya ba yokani nanu ba kolo ba plan. Ba kolo ba boulon. So yebi ba plan ba 4 on a to. C'est le premier jour. Il fallait l'administrateur Bakutana. C'est logique. Okay. Premier jour, l'administrateur, tout le monde a parlé. Disons mon nom a parlé. Si je suis allé premier jour, il fallait l'administrateur Bakutana. Ça, c'est le testament ya wenge. Oh, papa chéri, il m'a dadé. Dadé, l'embissa non singa. Lisa ponge, ponge. Bande koba yo kalinsa po ya wenge musica. Prêtre calme. Meni na bango ya ngwana testament na bango ya ngwana tangaki Didier Masela le makaba Werason jibe mpia na basangani sima babengaki Blaise Bula babengi tata yango na deuxième jour Blaise Bula ye tata za déjà courant makambo wa
deuxième jour, la baye, Meli a baye, Kokota baye, tout baroya. Mais et ça, nous, made in 4x4 tout terrain. De ceux qui n'ont limbonda nan. Mais oui, tabaroya wa limbonda, Fabeta, tabaroya wa, Segem tarobeta Titina, Coca-Cola maison mère. Mais oui, doublir Titina, Titina titulaire, doublir Segem. Segem tarobeta, tabaroya wa, alimbonda, Foyana Mbunda, tabaroya wa, Tata Rosala, Melia Rosala, Fikare azali mwana classe ya Weranson depuis zona Kishasa yem taene na Wenge. Fikara Rosala pa beta na bon. Fikara be ba ya beta banzembo kalati. Ba Rosala biso na basankara tozwa chance ni. Parce que presse biso toza na presse. Promo et ara biso. Mais ba musicien oza mystère c'est kana mingo ba no betela to comme fanatique tala na miso. Mais bon atu da oyemba wa. Bon, net nan, ta maison mère net nan. Café ou maïmba. C'est bon ferré. Toi tu as Ah yaza. N'a pas rien à qui nous reçoit. Ferré ça la rate à faire. Oh, mon nozo. Tu n'as tout une question. Non, tout une question. Ouenga musique à 4 fois tout terrain, foutre faire ticket à quel mal à Gabon. T'as la tête. Problème même nos alliés. Bon moi je trouve que cette musique là. Oyemba na disque na oyemba na concert, ils ont des choses différentes. On sait ça, on sait ça nga. Mais na lobi na yot. Tout sur la yot. Bon, nani oyebi aimba na disque orchestre côté orchestre na te. Tangla moko DT. Parce que orchestre ça 8 millions. Na 5 exercices simple moko. Oyebi ayemba na disque wana mabeta na orchestre wana te. Ya pe ntonzingi te. Net nani. Non, arrête. Faire ayemba na wenge bese beje 4 fois de tout terrain. Na so photo. Là sa photo Bon le ban na so photo. Là sa photo. Ouais non. Donc tout le monde a photo ya faire rigola ayemba. Et puis là ayemba na banane. Na banane. Oui, là ça. Ayemba so ferré. Nsone. Papa chéri, Blaise Boule. Ah, like ça quoi? Mais Migolo là on a comme moi trop faire. On a vu que faire ayemba. Ba masa banana bandia. Ba masa mi hôtel émission. Banana bandia émission na tango ma faire. C'est des infos d'autant comme monnaie. Ayaki na concert à Rotana ou pas? Mais ce que mutaya qui a ça les locaux. Na le baneti ni. Mais yobi que na faire ayaki na wengete. C'est bon Ayaki. Obi manda chante mo so kutana na nzela. Abi amosaka. Na sepe na tele osala émission tangi ba 20 ngando sali pemena papa chéri. Obi ke ngamba na 6 tu baloba na ngamba ma wengete na loba na 12 ans pamba na wenge. Yo le kinga na nsenete. Mais azal doye na mamba doye ba otanga ye ngala otanga te. Mais asayemba na wenge mbakala ibwingiti. Aki na wenge kata fora de tout terrain. Arozala na kina royemba. Marie Paul royemba. Oh. Mais oui. So ba mais ba. Ba toke ba ngba casque casque nanga na lingi ebisanga soki olingi ba imba casque ba imba texani. Kasi Marie Paul fazala. So ba ngba kala ibwingi kasi manda fazala. So ba ngba Crézo Sengo kasi ba papa chéri manda chante mele. Faut ba yala. Eza osati Rwanda lo. So kozala kite ndima le refout notre ticket oyebani mais tala kaka ma beza. Mais quelque part bobomi et l'euro fait rigolo la salle qui biso ya osangisa ba massa na ye apparemment idée ngo on dirait échanger et l'autre côté parce que faire et cocanité faire asali yango ya bana et ba ya ba koko na bango bon asali yango ya bana et puis asali yango ya bana mingi atelemilaki likolo moko maison mère. Mais bango basali yango ya wenge na bango kala ya reno na bien siko bino bana ndebo chamno na lupango deux pères baza muko ba lupango to teka bino bana bono ya réunion c'est là ba mbongo ya ba bengo zo mbongo tata na bino boyete et pour zo mubimba te tata za suste faire asali ya réunion bana baba asali ya lukuba kolo lupango ba baza na buka lupango be ya droit na fasa be ya droit et déranger dynastie affaire à bana na affaire ba tata likambo za morote. Quelque part on est dynastie au Teguna donc. Mona si mona tata nini mona za na beauté belé tata zo lenga mwana. Si mona famille mo obi tout na avec ça mais oui père na mnazo yo bano baka yom tozwa père na bino. Donc bango nan. Et puis ezaka idée yuti na dynastie te. Dynastie za idée kitoko mais yem ta bandiango te. To fe na mboko yo comme l'autre baluki ba betsa les grands. Lelo. Alors
mais yango ebanda kala lelo simbi nga na sepeli omela bino ndeko Marcel aleli aleli ya bien navanda boye kala babenganga fonde kala mebele mpo nde bazoluka eloko yango mutu nyonso aluka ngo ngai natanga vie ya Cristiano tobangake tomonake danger alobi souci na ye ya vie Cristiano zo bano d'or azo ba soule d'or abima ba bitere alocha ba bien modèle tout mais alobi wana ki souci nete souci na ya vie abet asisa bale ne équipe mona Messi souci na ye ya vie souci na vie asisa équipe mona Messi et puis nous va prendre yo lelo pour la balle moi to pona beta balle ngala na otake funda fanatique te Zidane na Cristiano ba komela ki président Paris Saint-Germain pour pas commis année prochaine Keba pour Cristiano na tika balle ne avec on tika équipe mona Messi ana lo ko pouvait te on na Paris Saint-Germain bo senga mais Messi abeta ni na beta na Barcelone te Messi azwi nyonso a combiné kaka bana balia abisane Mbappé pour loko Mbappé na titre moko kaka aluka basule d'or aluka Messi azana ngo ebele azuna place ko chango te Mbappé zora ba passe chaka babi yo mo mono chibi mokema Messi otiki ba jouer tout pourquoi il y a mes points internet comment même to chibi ba ko maka comme Messi a passé Messi même to chibi Mbappé Messi azalo papa yo asa makambo prophète na loba mwana lera na papa lera mbisi asendete so papa ibo lera mwana malangwa mwana zo loba asende atino ka misuni oko kanga papa sende c'est le faux papa mais c'est de bien modèle tout so comme je bon Mbappé ma yom to ko batite ma ya sa Mbappé ko keneno réalité kuna ba bente bana bango oko tula bano gangelo vanda no po vanda kawana ya rappela fille moko mosaka nga fo ministre nga fo PDG habité Maria lo sako mama na Jésus alekio aza mundele yo mwini atoza pembe ka mutu mwini de aza vierge ba comment na Bible yo kutu na yeba ka teta sumta deveja yo bosane longi na ye et puis là maman na Nzambe po Jésus aza Nzambe mais asinia muta sete na marteau champatier bongo yo tata na itexwa longwa kala bo viva ku na keba na dendo boteka le sol pango bo siko ba ozo la ministre ozo la PDG oyo zane bongo la PDG bongo la ministre. Voilà, un mot par rapport à l'idée à Papa Chéri et les autres pour apprécier. Nabiso na betelango maboko moko salinga plaisir et puis bon me belé na pédité bon me belé otane wera ba na kaluji mais to mona anet ba solo ba inana to motali ndenge emele pesa Papa Chéri mbote mais ba be mike ya laki taso ba mike ga pona souci amona ba viena ba kala ba viena ba kala. Et puis, copie à Wenge, BCBG 4 fois tout terrain, et là, on va ça. Basa l'effort, Moutou, allez la souffrance, à part Bouzo Banayo. Autre à la solo, on a secrétaire, camarade, à Kenda Poto. Soroya, Yomoro. Soroya, Potika, là, Mouta Kemba Razate. Bandana fondé, Baïmé Bouan Bazar. Oh bien, alors, Papa Chéri Basa Nawera, il faut à la moutema, mon nez, ne pas de mango. Bino mona boke poto te me boni Marie-Paul, na Boulambe, Babaken. Bazamba tu mona ba mikera minene lelo ba vani place mo ba sololi ba bengi ba ndeko ba sololi o to aza robeta na e ba kozo so tikamba 3h 4h e ba tu ba lembaka ale yo ba kumisa ko te na bino na wenge zo ko bengo na podium yo nani oh nga bo binga te mosaka ngai métro na café room bon bo c'est à 4h20 ngana no pesa ba 4h20 bomata yemba ndengo lingi me tango ba mikonjo bazananu botika nde ba yalaka kala voilà o to ala wenge ya lelo na ya biso na ya maison mère di liste na nyoba pesi pa na ngai boko yemba ba 5h20 ba 6h30 oh là yonan achuda benga musicien pembe petit na pembe boga a utaki pa JDT na maison mère comme petit na pembe lengi wana a boga ah ma maison dinara mosaka nga dinara yona linga chuda boya bova na ngai bwana programme 5h54
Bon, yo nani? Oh, ngai zulu mbonda ya BCBC bo. Kote kuna na beta mbunda. Kote kuna ali mbonda kaka. Tali alongwa nani? Nani? 6 heures juste. 6 heures juste. Voilà. Ti ba kondi tu ba roya. Bo tika ba kane ba yala kala. Ta ba zema ba dade na bango ba bina sepela mais so za musicien moko o kota ta to kabona ka to za na liste mais so ba sankara bo vana pemela tu. Tuni sankara tuni ngai. Ndenge nini? Musa na zo mata podium to na o mata na nzemu nini? Yo lingi nzemu nini? Oh. Bata interprétation ba sukit. Tala. Boroyo. Bobi masolo. Boro na le la ngora ka Zenith. Batu ba interpréter ba nzemba papa chéri na wera la poto ha. To kotala bino. Boro va na kiti. Oro yembila. Oro yembila. D'ailleurs mon président na bino. Ba président na bino ba ko yemba ba ko mata ko mata. Pourtant to yemba mulolo comprendre na mulolo benake. Blaise Bula mukulu. Sone. Ba ti tata la kwen. So tata pemi alempela e. Ba yemba pe bongo ebelo mo ba umeli concert ici. Ozeli ka ko yawa. Donc, ma sœur la route na quoi on a fondé quoi qui alors il y a simboka et ça et que nous sommes là ça fait quand la beta kala beti conseil kulo tali makaba soni no yero beta wana so la mia pesi Burkina Faso agumba longi déjà boye net mtaka na mnaki conseiller roi David o mata wa o ba solo beta ka corriger o tala botaso manduti la accompagnement mandu. Voilà, titre na drum. Ça a permis au moins je moi la beauté de moi si c'est gain. Donc équipe les hommes ben na loba. Et arrête Emelia Alain Pela. Bango kuti ba longa te batanda mawana. Bo soki ma beba yemba batu ba senga bis te. C'est batu ba sengi bis de place bo yembi la batasika bo limbisanga. Il y a Blanchard, tu as commis déjà presque à la fin, tu as commis déjà rochité. Mais. La musique à Kala. Mi tout là l'album. Oh, Pentagone, Yembara, Yaka. Oh, IOA. Et on a dit Loba. On a rappellera à 5h20. Nga R4. Voilà, tu rappelleras à 5h20. Aline Mwimba depuis Paris, Dr Jackson Lubanga, l'honorable Gaëtan Kodia. On a dit ça, ça va le Kambuto et Sanina. Oh, j'ai ça son mouvement. Bon mouvement, ils ont eu autour le bilo. Autour papa va outa bango. Oh patron, il m'a bandila. Mukolana, maison mère, BCBG, aux amis Sika, précédé. T'as le téléphone. Ça va bien y être. T'as la télévision. Voilà. Et à court de grands thèmes, et bandelia wengende barozala wana. Ben au coup t'as fait mon bourreau, vekis, secrétaire na bango. Et ça somme mon colo wana. Ngana zo avantage nini, molobeli. Garde bébé, ndeko vanda likolo ba lion. Bongo yo. Oyo sai. Fanda pa na bino. Ba mission ba ebele hein. Net nani. Comment nani? Nani? Tangia chuda trop. Yem petit na ngapi petit na ngayemi. Ah la maison mère. Nani petit na ngana. La maison mère. Les mona di ndongo Yannick. Lola. Di do mona di ndongo. Kaba on fami bamboka comme ba Lola. Ite ba yogo. Oh. Ah Lola comme yaya. Lola comme yaya. Ah OK, famille yogo. Famille yogo. Ala tane bien mkolwana. Ah so masangana meli. Asali. Asali mkwana. C'est bon. Voilà. Il y a deux personnes. Il y a deux personnes. Aujourd'hui, Nani, Achuda. Vous avez deux. Nani Achuda, Achuda. Vous avez chance à faire carré. Na sege. Abu o. Ya. Côté qu'on a chance à Limbonda. Ah, Zulumbonda te ya. Batu baye barate kombo mbonda e uta wapi. Kitambo na mwa chance wana. Kombo mbonda e uta pa Blaise Mbonda. E uta na wenge. Toi na manzeku na zaiko. Agi na komle jerba. O beta mbonda pa. Tundingeleke. Ngre.
c'est ça mal comme les gerba ve manzeku moi nazana pas azapa ya pas hérité wata uti pe tiki na France moi na fait gerba sikoyo wenge mtabanda ba mbonda abanda pas Blaise Mbonda leka juna mumbafu Blaise Mbonda tant Blaise Mbonda Blaise comme Blaise Mbonda deuxième tazo comme Mbonda c'est Mbonda ya Zaiko troisième tazo comme Mbonda tant Blaise Alongwe Ali Mbonda po nzuzi konga akina wenge mazwa komba Mbonda te yazwa kaka nzuzi Mbonda ita comme nzuzi konga wabeta zenit na biso komba Mbonda banda pas Blaise Mbonda et ça le rôle en Congo ba commune moko ina kate bata maboma ba yebana ko kata maboma tu onde ba vedette Kitambo Akwati Wosongo na Mutabilengo zaiko boira bango Wosongo Chaya Mutaliboma ya Kitambo. Voilà, il y a Blanchard Moussaka. Nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Il y a Blanchard Moussaka. Kofi Olomide, Lelo, a son passeport diplomatique, mais Sankara Dekuta, de son côté, Azoboya Viezo mérité. Sali, viens, moi, une mission, tous autres langues, ces derniers temps. Mais yo, en tant que moi, je suis bon de la musique. Mouto a la musique est bien, Mouto vraiment, Mouto a la musique est bien. Tant que on a bongo. Est-ce que Kofi Olomide a mérité qu'on soit passeport diplomatique? Tout a mérité. Makamwana etalingate. Non, etalingate. Congo. Nazarota musique, nazarota passeport. Non mais Moutaji va reconnaître parce que ça la bien. Makambu président de la République à lobby, o moni azan number 1. Soko meko le blanc ndenge moko, bakobisa yo outrage na magistrature suprême. Mutalimbisa onga yemo président de la République. Ozo boulé donc mon président Pessi azan na guna ye, azan na makambu ndenge ya moni la musique, azan na prestation na ye. Tondimi fait président donc nazata na ABT ya kolobalika mo président lobby. Yo moko en soi Blanchard Moussaka. Moi so quand même na ndako. To kata na cabine na logette. So quand même na logette, to kata na cabine. Bo so quand même na cabine to kata. Moi so wakangisa na bourgmestre, to que député obimiso. So so na député ministre obimiso, so président kangisa mo obimiso ate. Donc mon président lobby botika ngo bongo. Et ça le l'église balobara. So sakani na tout péché est pardonnable sauf un petit conseil à Sankara Dekuta au Azako. bien, la prestera boulot na ye na ndimake na lingake mais la tante ngabe fona mona contre président Kofi Olomide. Yo za trop en ligne misunanga nzama zo misunanga pesa yo. Ndenge yo moni permettre ngape na mona. Muko bakanga yo mo yo ya late. Zuba bakanga yo bakanga pe yo mo ngana ozalate. Permettre ndenga yo monaki ngape na mona maintenant na monité oyoki pété na yoki pété yo kanga na fona mona na yoka bon tokena ava yo bo mamoleki na kimvula yo bien monyo ebité moza na Congo misu na ngaya partout te na natalité na monité na ojijango ndenge ni natalité na mona ojijango ndenge ni voilà c'était là Blanchard Moussaka mais parce que tu camarade na Sankara Mbote je te soigner chaque jour chaque jour je dis bien chaque jour ça excite sur moi jour mort mais à passer bonne santé ou la mouki ndenge ni voilà mutulanga ouais et puis depuis la nuit d'état téléphone atala bona ibse ah phone atala bona ibse na compte wa mo ba Saint Tomate fon tika na mona ndenge mona ki bona ibse voilà leader na proverbe to lo baraboue moto akoni et ko pesa cigarette mais cigarette et ko pesa moto cigarette et ko pesa konité moto akoni et ko pesa cigarette mais cigarette moto nango ko pesa konité. Voilà, c'était la Blanchard Moussaka au Tozala Guinée tout au long de l'émission. Vous êtes nombreux au Botalagi Bisso. Beau liker, beau s'abonner encore une fois massivement. Donc, au Sala Bisso bien. Je salue la grande équipe des Congo Mokili. Vous êtes nombreux au Botalagi Bisso partout et ailleurs. Anelka depuis Paris. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission.
Encore une fois, la grande équipe des Congo Mokili, Bug Dédicace Nabino, partout Bozali, Anelka depuis Paris, Madame Capriski, Kevin Léou, il manque le réalisateur de cette émission, et puis Banderonios to Bazar na Casablanca, au Batal Ranga Montro, Bokomela Ranga Montro, depuis France, Aline Mwimba, Dr Jackson Lubanga, depuis Brazzaville, l'honorable Gaëtan Kodia, un grand merci na yo. Un grand merci à Olivier Doumou du côté de Brazzaville, na Bossani Binote, toutes mes staffs de Brazzaville, na Bossani Binote, na Bossani Lissoussouté, mes confrères au sein de cette entreprise Congo Mokili. Sans oublier, vous êtes nombreux. Madame Sagui, la fondation Marie-Jeanne Ikombe, encore une fois, un grand merci na yo. Kalate, Ozo Tchangape, Bapua, Osalangaï bien. Je vous aime vraiment beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye.